Boyebisa Wazeko atika komela biloko makasi ye amela. Martyr depuis na ye namoni 5 personnes eza stade ya basoda nde bakotondisa yango to nde nini conseil na opesa ye meme entourage na ye abengana bango wana baconseil ya bien te. Stade oyo ata 100 personnes ekoma te. Ekoma te nde aza ata na bato te. Aluka aluka bato bake veme. Falina Ferre batikeli ba père devoir. Kofi atindi ye na erreur. Andimisi ye martyr ye atie neti yake Paris. Ozomona makambo yango. Ah non ti sikoyo mutu no akoti te. Tomonaka bakara basoda nde soya nayeba te concert soza ya bapolicier na ba ata 10 nakomi te. Ayebani mpenza te neti nakoli boye nayebi na bacoster ayebi eloko te bisu na yobi ebele mpe tomoni mindele baye atobi mindele baye concert bakokanga foto tokamwe mpe bake na bango. Papa, simba siko. Nyama na mutu mefwana. Nyama na mutu mefwana. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Mbote, bonjour partout là vous êtes, bozoli baku ya kolanda émission na bino toujours na Congo Winner Télévision avec votre humble serviteur Kande Tolobaka Adida Lumumba l'homme à la taille S Kande na yebisaka bino lelo Congo Winner to kiti na terrain balobi lelo ba le 12 balobi concert ya vie na biso Wazekwa toza déjà 13h mais tisco tozomonaka eloko te est ce que kesimba to kesimba te toyebisaka bino tolingaka koyokayoka te mpe tolingaka kolobaloba pampamba te donc balobi bosabonne bopartage bolike toza na bino ntina suka là je salue balobi mon boss balobi mama Sarah Kabunzi la Cléopâtre balobi mwasi aleki ngolo na mwindu mwasi aleki ngolo na musielu pourquoi pas balobi Ninel Okemba je te salue aussi grande sœur propre donc ba gros coucou ba gros bisous non pourquoi pas Priska Okemba donc pourquoi pas na bafani tout ya Congo Winner Télévision balobi bo zappe te Wazeko alobi ke bango babetaki miziki te ya ye nde kobeta miziki ayeli spectacle ayeli plein est-ce que libulu oyo ketonda to ketonda te question toza kose poser yango wana awa mpe kuna balobi sed and play na bagesac batie barrière nzambe oyo miziki ya kongo ekomi elengi na niveau moko batie barrière na nini na poi mai ya njili wana balobi bana ntango bakoleka te pourquoi bango na Wazekwa bazoyokana te balobi bosabone massivement ngai na bino tozokutana après image oyo boyoka interview to peut-être ba interview to peut-être ndenge bato mpe balobi na ndenge bato baza kopesa biso espoir balobi ke Wazekwa akotondisa plein oyo parce que balobi ke Ferre atondisi te Fally atondisi te Héritier atondisa te ye akotondisa mpe akodeborde balobi spectacle mpe ndule ezobetama lelo na stade de Martyr nazozongisa bino boyoka professeur Tournesol ndenge expliqué po biso tokoki kotata bana mais professeur Tournesol a expliqué nyonso ngai na bino tokutani après ceci boni ah malamu tomoni yo na kati ya stade de Martyr awa mpona concert ya ya vie na biso Wazekwa ndenge yo ozomonela analyse ndenge ozosalela est ce que via kosala plein to osala plein te bon vraiment remarque na ngai oyo namoni lelo nasi namoni yango déjà bon kala mais na façon vraiment stade eko se comporter na ere oyo toyebi vraiment te ke ekotonda stade oyo toyebi te soki Fally na Ferre Gola bakendaki na bato nyonso vraiment na donc na façon stade eza na ere oyo vraiment toyebi te soki ekotonda mais tomoni lobi papa na biso Walesa asali plein na stade. Ah non vraiment wana bon papa Walesa ye tokoki koencourage mais ezalaki plein oyo elingaki esalama wana vraiment mais tozalaka na ere oyo na concert oyo ya notre papa Wazekwa toyebi te soki ekotonda toyebi te toyebi te vraiment toyebi te. Merci. Tozo continuer kaka ndeko bonjour. Bonjour. Tomoni na kati ya stade awa lelo Wazekwa azobeta ndenge ozomonela kosala plein to osala ndenge. Donc Wazekwa vraiment naomona vie wana mpenza vie na biso toyebi mais Play ezala nango, play ezala nango kala mingi te, ba 12 heures tokomona makambo GDG evofungwama. Déjà 12 heures yango tookende. Toke 12 heures, mais mpe mokolo ya fere mpe ezalaka kaka boye, mokolo ya fere ezalaka kaka boye, mais eyokoma 13 heures, 14 heures, makambo eyebanda kolanda bawario te, ocomprendre? Donc stade etonda, etonda. Merci. Toyoka mpe baninga misusu. Ata 100 personnes ekoma. Lobana, olobi? Stade ata 100 personnes ekoma te. Ekoma te nde? Aza ata na bato te, aluka bato bakeve me. Merci, tozo continuer. Nayebi te ndeko, mpo na yo, stade Martyr oyo omonela ngo ndeni? Emela ye, emela ye. Olobi? Emela ye, so alinga so apesa babiyo fele mpo baemeli. Ya solo. Alandi influence ya bato, ebomisi ye sikoyo. Balobi Wazekwa mpe alobi ke ye aye nde kosala spectacle, aye kosala plein te, mayeli nde spectacle. Ndenge ozomonela? Akochange te, azalaka ye, tozelaka fimbu, mais bato nde baza te. Atya biye fele nde babela bamégaphone, boya concert ofele, bato baza te. A spectacle te, akoyemba, atoye koyemba awa ya spectacle te, il faut koyemba. Bopesa dernière chance ya Fally. Ebandizaka boye, atondisa te, sukasuka atondisaka. Ya Ferre mpe ebandizaka boye, atondisa te, sukasuka asala nini? Atondisaka. Topesa ye chance. Sikoyo ye nini ezanga mpe atondisa stade Martyr? Bopesa dernière chance, chance na ye yango, boencourage ye. So moto aosala eloko na ye, atie mbongo na ye en jeu, seki ayebi ke aosala yango. Merci. Ve boyebisa Wazekwa atiko baye biloko makasi wana yo amela. Olobi? Boyebisa Wazekwa atiko omela biloko makasi yo amela. Martyr, depuis na ye namoni 5 personnes, eza stade ya basoda nde batondisa yango to nde nini? Conseil na apesa ye, même entourage na ye, abengana bango wana, baconseil ya bien te. Ah bon? Abeta Martyr oyo. Donc stade oyo ezaka ya basoda? Ezaka ya basoda. Bonga na yoyoka nini? Ngai nayoka nini? Opire na Kofi, opire na Kofi. Ah père, botika biloko. Congolais eza na motema mabe, congolais ya motema mabe, alingaka moto adéveloppe te. Omona eza makambo oloba, olobaka buzobo. Est ce que mambo wana nde oloba? Makambo moko oloba yango wana, donc aa na mayele te. Non, déjà ndenge toya boye, hier toallait déjà na pasteur Walesa, apesa déjà bénédiction ya salle. Donc mpona bato nyonso bazali partout dans le monde, bayeba ke aujourd'hui concert eza mpe na bélier déjà à partir ya 15 heures. Bino mo bomona déjà na mosika podium eza wana. Donc lelo bato baya revivre visitation musicale, donc art se déplacer bongo ya revisiter Martyr, bakomona mpena son et lumière, en plus spectacle ya haute dimension, mpo oyebika Michael Jackson d'Afrique alaka moko, Félix Wazekwa mokwa bongo, monstre d'amour Angelo. Yango mona azolansa appel na bato baa na ntembe, bafandi siko na bandako, surtout na bana Matete bomoko nde bamobilize derrière concert oyo. Nayebi ke kala te stade oyo ezwa déjà level up nango. Pourquoi pas aussi na bana Kisensu, bana Tshangu, place préférence locale nango eza et place bamobilize bana Njili, Kimbanseke, Ntsele, Maluku, Masina, bango tout bayebi déjà qui à partir déjà 15h, 13h awa, 14h déjà baosenti level. Biso toyokaki ye moko Félix Wazekwa alobaki déjà 12 heures makambo ebandi, mais awa ti tokende 13 heures, tokomona rien. Non, kasi déjà yoyebi déjà awa déjà bino mo bomona bilili, batable déjà VIP eza wana mpona bato baoya otala concert ndeti baa na bamiami na baclantan. Donc eza déjà na 50 $. Donc vente ya babillet déjà na osi, baquelques personnes déjà baza wana na tout autour stade libanda. Lelo eza vérité ti biso toya bato ya Institut de vérité polele polele, donc IVPP. Ici c'est Kitira Pays Vie. Bato baya kovivre bango moko, bamona mpe izini ya makanisi ndenge ayebisaki bango bilamba esali banda 8 mois. Donc le jour J yango oyo baya kovivre yango, en plus baya komona ndenge nini kozala na communion d'ensemble na public oyo baodeplace mpe partout, mpo bato mpe bauti bavacance, baye bato lokola bayuyuka bwiku mandramandra, bato lokola ba Joel Nsamu, mokonzi ya Matete, bakozala. Pourquoi pas aussi omona badélégation bayawuli mosheni code mondial, baye moko le représentant valable ayebisinga déjà aza na Kine epai ya ye moko, Pablo Kini, le douanier le plus valable. Donc bato baodéplace mpe partout, bomona ba ouais. Question vraiment, tolingi tozwa baprécision par rapport ya baninga oyo bauti kobeta récemment, particularité to différence nini oyo tozelela lelo oyo epa baninga tomonaki te? D'abord Félicitations na baartiste nyonso bapretaki awa na stade de martyr. Biso tobeta concert moko d'abord ya réconciliation, eyali concert moko journée lelo eyali journée internationale de la jeunesse. Donc non, d'abord la musique dans l'ensemble, il faut tope sa force. Ndenge omoni lelo bato tu babetaki awa, entre les artistes force epesamaki. Ndenge mpo moni na kitira pays vi Kwada Koraman, Koffi Olomide, Songa Mbeli babetaka likofi te, apesi mpe main forte déjà, abengi déjà bakofi fil. Parmi les invités. Mais tout à fait, moi contre ta zui te, contre ta zui par rapport, non, biso yombo eza te, eloko eza te, toza na bino. Qu'il plaît, qu'il neige, lelo bato baosentir spectacle. Mais d'abord biso toa pressé te, mais toa prêt. Nde balobaka na verbe zoba, baolakisa sanza otala mosa mosapi. Tozala na biso na patience, parce que la patience paye. Ndenge tolobaka toujours, bato ebele baocomprendre te, baotala lelo événement oyo ndeti baomona baolota ndoto. Yango omoni déjà ye moko déjà ndenge azoya na délégation ya 5000 personnes. Garçon moko alaka bio Obendus, Gilles Obendus, donc ye délégation ntango ya déjà na maboko na ye. Pourquoi pas aussi John Luzolo, omona bato baza pene un peu partout, ocomprendre. Josa akenda déjà na Angola, alobi Angola na minute oyo baza indonde mpo bato mosusu baotala yango na niveau ya live streaming. Donc na live streaming déjà, so okoti rdc play com na 5 $ ozala nde wana kati ya stade de martyr. Donc yebi kaka, donc bato baya mpe partout. Ntango ozoloba bato ya ntango bakoya aussi longtemps, toyebi ke cdn cesac bakangi ntango babi moto akoleka ma ya njili te. Mais assurance nini yo ozozwa na bato ya ntango mpo kuna ekangami na ba cdn play? Tofula bachena mpa na baratanplan te. Omoni, événement eza kaka moko. Tofula banani? Bachena pa te na baratanplan, mpo omoni lelo, omoni lelo okomela no Jack Daniel, okomela no Mateus, okomela no GB, okomela no mpe bachampagne, bamote chando, mais le do bana manquement de lait. Lelo toa lié vraiment na masolo na bango te, mpo monde entier bayebi ke événement eza bongo na stade de martyr qui tira pays fi au grand complet. Laissez les morts enterrer leurs morts. Ke bana bachena mpa na baratanplan mpo bamelaka miliki te, bana manquement de lait, mpo lelo ndenge eza bo makala eketikala putulu ekomata yango. Bato déjà banzinganzinga bapusanaka déjà mpo bientôt déjà bomona dimension ya spectacle, mpo spectacle bato bayeba définition nango te. Spectacle ya même na bilamba, spectacle ya même na bavoix nde boyokaka ba Céline Dion, ba Mariah Carey, ba Whitney Houston, malgré to akufa, paix à son âme. Nde toyebaka déjà ba Lionel Richie basalaka baspectacle ya bavoix. Donc azomiole lelo mpo bomona spectacle ya rumba na spectacle sikoyo mpena eplace ye moko monstre d'amour azwaka décision ya makambo ya koexhiber bapas de danse wana, mpo azala lelo na communauté d'ensemble na public oyo bakodéplace mpe partout mpo ezala du boom et du tonnerre. Question moko ezongeli nga: bato balobaki mpo na podium, instrument ka oyo Walesa abetaki, renforcement ekozala to bokokende nango kaka bongo? Et puis pourquoi bopermetaki Walesa banda nano, mpo soki azwi aval wana eza mpona Wazekwa moto apesaki ye? Mais dans l'ensemble, biso toya bachrétien, donc tant topesa ye déjà na mosala ya Nzambe abénir déjà stade oyo alaki dit par rapport babiloko nyonso oyo bato balonaki lonaki déjà, babiloko wana esali nini, elongwe. Ocomprendre, dans l'ensemble sikoyo omoni, donc stade ya déjà béni epai ye mo pasta, po hier déjà na 6 heures bamama nyonso bayaki. Donc tomonaki déjà trois personnages à Dieu bafai na kati ya stade awa, po stade lobi ejouaki na système ya Dieu le Père, Dieu le Fils na Dieu le Saint-Esprit. Donc na bacampagne oyo nyonso oyo bato oyo basalaki bacampagne nyonso na ma na mai yango, omoni sikoyo lokola to wana Angelo monstre d'amour, hein? L'homme le plus sage koleka basocrate, basimone de Beauvoir, baaristote, baplaton, mpo bango tu bakufa. L'homme le plus sage totikani kaka na musique africaine, c'est monstre d'amour Félix Wazekwa. Yango omoni podium yango wana nanga si bozomona yango eza statiquement. Donc en même temps aussi instrument ya biso yango wana bazotya déjà, omoni déjà batable VIP yango oyo. Donc dans l'ensemble, bato basalaki bacampagne ke concert oyo ezala te, mais concert eza bien le bien lelo le 12 août. Oyo ezali concert moko ya réconciliation. Nde nalobaka toujours, eza concert moko tolansaki appel na baspectas, na bawario, na bagaulois, na bakofifil, na bawengeman. na ba chancelier na ba villageois bête noire lelo ba gaulois na musique ekoma Félix Wazekwa bozo impliqué bango kaka mpona koluka monde moko eya to bobongisi déjà. Dans l'ensemble, faut que oyo ezali force na lokumu ya musique congolaise. Tozoluka bato te, nous tous, nous sommes congolais. Faut to soutenir force ya musique na biso. Lelo ndenge biso tolobaka na Kitira Pays Vie, guerre biso tosalaka na bafrère na biso bacongolais te. Biso tosala guerre ndeti tala banda ba 2003, ba 2000, ba 2020 20, bongo tala baclip so otali neti ya Michael Jackson, omona baclip moko boye eza na baqualité moko boye ya level, eya baclip moko boye ya baqualité moko premium. Mais omona so oye na musique congolaise, baclip na biso bana ba Michael Jackson asala baclip neti bajaka ba black or what, so omona déjà na badimension bamusicien na biso te. Yango omoni pensée ya Wazekwa eza concurrent na biso eza baaméricain, baluka ba Puff Daddy, ba LL Cool J, bakiding play, baluka ozomona ba MC Hammer, donc bato loko ozomona ba Lionel Richie, baluka ozomona loka ba Mariah Carey. Donc mpo loka déjà grand pote Michael Jackson loka akufa. Lelo tos'attendre na baspectacle ya bamichael wana lelo? Mais nayebisi yo, faut garder énergie. Tokobina. Donc bato baza déjà ya kosaute, ya kosepela. Yo moko omonaki bato basali bakabale, basali bacampagne na mabe o podium, o concert ezala te, barefuse soit disant na bato mosusu wana. Nde tolobaka kaka, les gens usurpateurs, hein, les gens mal intentionnés, donc baleka na bamédia mpo badiabolise. Mais tellement Nzambe ala côté na biso, yango moni ntango Nzambe apesaki ya kolia, apesi mpe ya komela, apesi mpe biso lelo journée elamu. Baka moko eza te ya mabe ti sikoyo nde to na constat mpo bato oyo nyonso bakoya bakozala ya kosaute, ya kosepela. Na bafan oyo baza na bahésitation na bandako, lance mwa message to tiko mpo pema en attendant ose préparer mpo na spectacle. Nazo expliquer vraiment na tous les Kinois et Kinoises, na tous les vacanciers et vacancières, déjà bozomona bozwa stade mobimba. Donc sécurité d'abord eza assuré na toutes les personnes oyo akodere na lieu oyo. Donc baya toute tendance confondue, bajeune, bamama, pourquoi pas aussi, donc génération nyonso ya tendance ezala mpo bainvité baza ebele. Donc bomona déjà papa Bombenga, donc bovivre mpe ba comment ba UPA oyo balingaka baartiste na bango quoi, badi Maria badocumenté awa, pourquoi pas aussi na bana Villa Nova, po déjà tolancaki bino TikTok. Donc mariage wana esalamaki entre bavillageois na bacultivé. Donc sikoyo tala sikoyo TikTok na dimension ya clip wana esalami na niatakance wana esalami entre les deux orchestres. Bakomona baanimateur na bino bolingaka ndeti na Villa Nova, Shomi na Mvweri. Donc soki ye na Kitira Pays Vite, omona déjà ye moko Yesu Eclipse Mososo, l'homme du fimbu. Mpo lelo bato bazala chicote na stade, bomona bacascadeur, bomona ba comment on appelle ça, baartiste na bino nyonso, pourquoi pas aussi na bachanteur ya Kitira, baluzubu, bakin pader, ba Eclipse, ba Champs-Élysées, donc bamusicien tout, baspirine, baemail. Donc lelo vraiment eza opportunité oyo lelo Kitira Pays Vie arelaxa na population na ye ke de quoi nous sommes capables pour te mettre la musique. Il y a pollution sonore te, il y a fausse note te, to respecter bon ben norme ya solfège na l'art d'orphée. Merci beaucoup, bonne chance. Merci à vous, on est ensemble, pas de souci. Merci. Teka te mpo bozo bandi komona na matabisi. Monstre d'Amour aza congolais, ozo comprendre? Siko bacongolais bazwi kotala congolais azobe azosala spectacle. Talaka bachinois kutu baotimola bakadame, bato batondi. Koma siko congolais azosala spectacle na mboka ni bato baya te. Mais toyebi ntango Ferre Gola abetaki, Fally Ipupa abete, faut toloba parce que c'est rien que la vérité. Ero mpenza ezalaki otia zolo te, molongo ya dégâts. Mais bino poso eza te, bato baza te, toza awa mais tozomona vide. E position ezali ce qu'il faut comprendre. Journée ya lobi ezalaki journée na biso, faki tosala bamama mosusu, tosalaki te parce que papa na biso Monstre d'Amour e atikelaki papa na biso Walesa journée na ye. Atikelaki to ezalaki journée ya papa? Te, ezalaki journée ya papa Walesa te. Faut to se faire comprendre na bato. Ezalaki journée na biso, ezalaki lokola na 5 jours na kati ya stade, ozo comprendre? Mpo papa Walesa journée na ye ekotaki na francophonie, yango asengaki Monstre d'Amour. Monstre d'Amour atikelaki mosala na Nzambe apambola butu ya lelo, mpo lelo na moi tout le monde azwa bénédiction. Ndenge oza wana, oza kopambwama, dit amen. Merci beaucoup Fabrice. Mais bato bakoloba parce que biso mpe toyokaka bafani babi Félix Wazekwa. ntango azalaka na succès ya dégâts, fallait profiter na succès na beta stade. Mais babi succès sile ya ya ntango makambo dije esili, aya obeta stade eomela ye. E papa na biso monstre na monde aver balobaka e stratégie elekela te, batielo biloko na mesa, ekomi yo bachauffe lisusu. Ozo comprendre, ntango tobetaka Olympia na 2009, e bafanatike nde balobaki président Félix Wazekwa, tomoni fo obetela biso Olympia. Papa abetaki yango, c'est-à-dire bafanatike bacultive biso, bafanatike na biso tobenga bacultive, babi papa towana posa stade Martyr wana, e vraiment bato balota na 15 heures. Biso bafanatike nde bayebisaka papa président towana posa boye. Donc asali choix ya bafanatique. C'est pour cela lelo e bacultive boya tolota na moi. Nazoyebisa yo, ntango tokóma ba tokóma 15 heures awa, 16 heures, soki oyebisika moto na likambo na lito ekoto oyo bato bagangi, oraté événement. Ndimelanga, fo ozalaka fixe parce que eza baspectacle haute en couleur. Nazoyebisa yo, depuis Michael Jackson akufa, na topanza matanga te. C'est-à-dire lelo le 12 oyo topanza matanga Michael Jackson. Ndimela ngai, nazoyebisa yo, tozoloba mambo ya culture PIV, grand prêtre Fally Ipupa, coup de chapeau, Héritier Watanabe, Ferre Gola. Nazoyebisa yo, moto biso toza na problème ya plein to plein te. Biso e, na verbe tolobaka, moto azokende na zamba, batunaka ete so akuta banzete, mpo banzete ezalaka wana, parce que stade Martyr basala bakiti wana, basalaki yango mpo bato bavanda, basalaki yango mpo banyama bavanda te. Bato, nazoyebisa yo, okolota na moi kala mingi, tozolota même nde otelemi boye, otelema su boye te, kala mingi te. Ozo comprendre, kala mingi tomona événement ezobanda, parce que bientôt là okocomprendre monstre d'amour. Omoni lelo na miziki e, bato bavandi babi ah, monstre d'amour, parce que souci ya Michael Jackson, bato congolais balongola yango te, lelo bazolongola yango. Alors na concert oyo, nini tozela comme ya sika? Parce que tomona déjà bamisa babeta, basala plein. Toyebi te oyo bino bobeta lelo, nini ya sika mpena tozela na concert? Ya sika ya lelo eza spectacle haute en couleur. Nazoyebisa yo, spectacle ezaka monstre d'amour wana, kotia kutu polémique te. Même Jésus Christ aye sikoyo, tuni ya koexpliquer yo ke spectacle eza monstre d'amour. Donc yango nazobengisa bafanatike nyonso ya la bonne musique. En tout cas, pa place oyo eza mpona bino quoi, et vraiment boya, tozala bongo, parce que nazoyebisa yo, e, ngai nazozwa chance ya kovanda na monstre d'amour, nauti na ye sikoyo, parce que bilamba papa kolata depuis mokili ebanda, bilamba wana tomona yango te, ngai na yo. So ngai nakozwa chance ya komona yango avant, parce que nazalaka na motu atanga Bible ebandeli ti suka. Okomona nde toza ti to wana bizarre quoi, parce que tosala bamisala baye. Ntango tokoya sikoyo na papa, nde kocomprendre ke non, tozalaka place moko na motu atanga Bible ebandeli ti suka, monstre d'amour. En plus, nazoyebisa yo eloko, nazoyebisa bafanatike, bato tu baotala biso na palais, concert eza partout dans le monde. Ata oza na Paris, otala concert oyo, il suffit ke okota kaka na internet, obeti www com streaming. Vraiment, baprocédure eza wana, okolanda déjà na komba Félix Wazekwa, otala concert na yo avec 5 dollars à pamba.